Mbote na bandeko nyonso balandi biso na tango oyo bao bazali connecté na biso en direct bao pe bakolanda rediffusion ba oyo nyonso bazwaka tango na bango pona koyamba biso na bandaku toza na sengo mingi ya koya lisusu na kati émission na biso pona mboka bino mo boyebi émission bolingaka bokomelaka nga mingi merci na bandeko nyonso bakomaka moi ba remarque moi ba question mituna tango bozolanda bozokomezo salanga bolamu bisika wapi na kati émission oto yambaka ba politique ya mboka oyo pona kokota na mozindo na maima kolekana na mboka kotala ndenge nini toza ko avancer kotambola konguluma bongo na kati na mboka na biso lelo oyo na sepelaki tolobela tokota nanu pona mbala liboso na kati na émission oyo tolobela makamu na Sankuru buru yeke tokoko benga oni nungu ekolekana na kati na Sankuru tolingi toyeba nini ekolekana kuna na kati na Sankuru toyeba na ko comprendre tokolobela pe na kati na émission oyo likambo situation à est mboka na biso mino mo boyebi M23 za kotungisa biso tant que silité toko continuer kolobela lobelango toujours déclaration ya Paul Kagame na koko benga ende côté mais ya Paul Kagame koloba ete mboka oyo aza mboka na biso eza na eteni ya ndambo mboka na ye alobela kiango na lelo na sepeli ko yambela bino mwana mboka ndeko Dudu Longombe azali bon analyste politique to kotane na makambo mozindo surtout ya Sankuru pe actualité mboka ondeko Dudu mbote na mbote mama merci beaucoup pour l'invitation na pesio merci mingi po ezambala nanga ya liboso ya koleka na émission oyo pe na ko continuer toujours que j'étais ba flair na mo kambi ya chaîne oyo propriété vraiment ya chaîne oyo parce que eza espace moko ezopesa biso ezopermettre biso toyeba ndenge nini ya kosolola na bandeko pe si tu es comique oye beta ndenge olingi kende na yo mutu akotindika yo aza te donc esengo na biso yango wana. Et vraiment merci pour l'invitation. Je pense que bandeko bazolanda biso topesi bango pe mbote. Na sepeli mo mokele loko yamba yo pote lelo mbala liboso to yamba yo me mbala liboso pe to lobela makambo koleka na Sankuru. Tozo mona malaise moko makambo moko batu bazali mwa mabe moko boye na kati na Sankuru pona nini? Na Sankuru ningo zolo bango eloko moko ezate mabe moko ezate mutungisi pe ezate mais eloko moko eza ndenge bato ba mesana bato nde ba mesana mabe oyebi ke na Sankuru bino nyonso bozaka na ba réseaux sociaux ba image oyo yaka kuna balakisaka bino te ke tala ndenge batungi immeuble ya munene na Sankuru tala ndenge basali nzela munene eloko moko ba image ya kala oyo toza komona ya Sankuru ezaka ka image ya batumbi ndako baki ko beta mutu o mutu azoki machete ezaka image moko ya mabe oyo bandeko na biso mususu bandima koteka ya province na biso mais na koyebisa yo ke bandande ko gouverneur Gilles Lode akoti na mwa discipline na ye na rigueur na ye tuna na Sankuru siko bakoyebisa yo ke kimia ekoti na Sankuru comme oyebi ke province eza munene pe lisusu batoyo ba dongolo miso wano baza komesana na mwa ba bêtise na bango wana moko bako bouger mais ce qu'il faut il faut être content que rétablissement et autorité de l'État ils ont salama chaque jour et chaque minute donc ce que ça l'erreur na Sankuru sikoyo au sali loyenge yeba ke bako maîtriser yo vraiment aux ala devant juge na yo ba aventure ezalaki na tango akala ezalaki ata muta sali mabe bazo protéger na ba téléphone même ikolo mama tuna na Sankuru kimia ya wonde ndeko Gilles Lode bazo benga yekuna Poutine donc ce que ça l'erreur nazo yebisa ya solo ce que ça l'erreur na Kinshasa watia makelele etia munoko dengo lingi komanda ba réseaux sociaux finga na yo mais soko komi kuna azolandela makambo mokonzi ya mboka sengaka na ba gouverneur ndeko Gilles Lodi na province ya Sankuru azako sale lango malembe mais espoir eza parce que kimi ekoti tozo kende malembe situna ndenge projet oyo ya 145 territoire kala mingi te ezobana na Sankuru donc espoir ezali que makambo ekokende na ndenge ya malamu ya solo gouverneur à Sankuru ndeko Jules Londi ndengo lobi babenge Poutine yango tende zotinda neti tala kaka ndeko maître Olivier a démissionné ministre provincial a démissionné alobi bongo bako humilia ka etango nyoso yokoloba ke likamolizate ndeko maître Olivier Djamba ndeko na ngai toyebani malamu
te ezalaka ndenge wana te nazoyoka moi pasi ko continuer koloba likambo wana parce que ndeko Olivier Diamba depuis mois de décembre nde gouverneur atindaki moi lokasa et pas ya parti o etindaka ye pour ya ko représenter parti na gouvernement que eza na moi problème moko pour ndeko na biso moi azo kokamaka mosusu te na ministère ba pesaka ye. Alors maman oyebi Sankuru eza na ba problème ebele mais ce qui tout ça peut continuer ko tika ce qui monto azo ko répondre na ba besoin ya population tout bien na mission oyo gouverneur atie na disposition na été et singaki na gouverneur asenga na parti na ye batinda moto mususu. Donc depuis mois de décembre ndeko Olivier Diamba yebaki que gouverneur a retiré confiance na ye mais moi tant oyo ezwaki to saki ko Zélande parti na ye ba pona moto mususu tango baponi moto mususu jour oyo ya yokaki ke kombo ya moto wana si komi déjà na messe ya gouverneur ndende kwa komi pe lokasa na ye na démission aye ko déposer service ya gouverneur bakwai ko boya yango mais to monaki yango eza normal comme na poko ande bako nommer mususu officiellement na radio il fallait ki bandi mata démission na ye na moi mende ko a récupérer yango moi muke pour na ba fin politique ko la kisalokola ya exam na moi malaise lokola ni melo ko eza na ngote il n'y avait absolument rien. Bon, on a retiré confiance na tinani. Na yebisio que nazo boya koloba ndenge olingi mais na koyebisa yo que oui kasone nazoloba pas ezo sala ngai pona na loba que azalaki est compétent parce que ezo sala moi malamu te pas azamuto ya mayele na yebiye peut-être pona likambo na ndako kakite mazara makoki pona ko sala makamu susu mais akokaki de ko répondre te na oyo programme ya gouverneur ezaki ko senga na secteur nayi. Donc yangonde gouverneur a sengaki que vu moyen productivité onde ko na biso ayina oyo azana ngo na domaine naye eza moi malamu bolu kilanga moto mususu mais au moins parti batindi moto mususu oyo déjà mais pona nini te ya solo la kina liboso ebisete bisika ozoko kokate bongisa na nubo nde kwa vanda pe bongisa olie ke koloba mbala moko kolongola confiance banda toza na province ya Sankuru mama gouverneur a liboso ya biso kozwa je pense oyo aza juriste banda tokoma province donc makambo nyonso oyo zomona wana ndeko jilo da sala kango ndenge mibeko ezosenga. C'est-à-dire que ayebi asolola kinaye ezana moi ba mikando ya komela kié pour na likambo tel il faut tala ndenge ni nezali nazoyo kapasi ko exposer likambo wana mingi te parce que azande kuna yebi ke maître Olivier Diamba mayele mais akokaki nde likambo wana te peut-être aza makasi na makambo ebele ngana yebi nazoloba oza ministre provincial na oyo otali makambo ya mibeko ya justice mama baba eza secteur moko clé oyo basala ka ba aventure te c'est-à-dire que eza secteur moko ba lobi biso nde tolobaka na lopoto que la justice élève une nation. C'est-à-dire que si vous mettez des acteurs qui ne maîtrisent pas cette justice ou comment conduire cette justice là carrément vous commis na anarchie. C'est pour cette raison là aucun na musika te obiga que akokaki nde peut-être te ko répondre na ba desiderata ya population te pe na mission gouverneur akofia qui est pour na Sankuru yangonde ba lokaki pour ba changer mais ça qui te ka démissionnaki pour na malaise pour na nini depuis le mois de décembre jusque na mois de mars. Est-ce que wane oyi kolobakeza ki eza malaise ou bien il fallait qu'il y a que des bandaka là donc ça n'a rien à voir. Malaise côté kuneza kakapote kimeza tata ba toloba bakambia RVA moi toyo kilpe lisusu kuna malaise siko likambo ezaka koto tolobio ndeko na province kuna yete na RVA pe o monite kezo uta likambo est-ce que ça gouverneur te mama na yebso le komoko eza e pa na biso na Sankuru bato ba mesana bato musu bakota na misala na lo bandenge wana po ezalaka autorité morale moko aza na Kinshasa abengi na téléphone bakotisa ye wana à côté na musala sans batu na ye diplôme na ye niveau d'études na ye batu na ni pas a ndeko moko aza courageux na parti comme aza courageux na parti bati ayika kawana donc na lingi ko assimiler likambo e bimaki na RVAT na connaissance non ça n'a rien à voir mais je vous donne seulement na pesio moi eloko moko ke mingi abande ko ebele ba se plaignaka ezaba yo baza pe na niveau intellectuel ya malunga te mais na likambo oyo etali ndeko na biso ya RVA ezalaki na chumbe ndeko avion euti na Goma Ekiti tango ane avion ekiti na Goma information aba service ba ye ko yebisa gouverneur balobi que avion euti na Goma gouverneur asengi alobi ba décharger te ba zela nanu service e koma ngamo ko pe nazo koma parce que information to zanango boyebi ke na Goma mwa nungu ezali ndeko ya RVA
ba décharger avion a autorisé avion elongwa na Tchumbe et à Kinshasa sans que service ndenge gouverneur asengaki ke ba vérifier basala musala na bango. Gouverneur ayi kokoma ka avion ezokende gouverneur pe akomina bato na ye ya musala ba service nyonso ba yeba vérifier bakuti avion ekei batunye me papa avion ekeli ndenge nini to yebisaki ok avion yo ekende te parce que uti Goma ekiti directement ezokende Kinshasa il faut to yeba po yema eloko moko te koma na Kinshasa wa kolba ke uti Sankuru ndeko alobino bato ya avion pilote atielinga makelele mingi abandi ko ganga wande na yebise bango bakende kaka. Est-ce que muto ya ndenge wana za compétent na musala na ye? Mais imaginez-vous qu'avion wana yaka mama ntina Kinshasa awa ekre ya ka trouble moko. Et muto ya ndenge wana e gouverneur azape na compétence ya kolongola yete asenga ki na mokonzi na ye ya RVA alobi o eza signe ya compétence parce que déjà dans niveau wana eza erreur moko grave oye kokaki koko isambuka mobimba soki bosali mayele te na bato ya ndenge wana nda senga ki epa ya mokonzi na ye que c'est mieux et peut-être akene ko sala former nanu soki te botala ndenge nini akomema ye côté mususu ke place oyo parce que ngana boyina akomema makambo na enana komema charge ya makambo yako bima mkolo mususu po muto apparemment azo comprendre musala na yete donc ça n'a rien à voir avec un conflit ou un problème na RVA, ça n'a rien à voir. Mais quoi avion ya ki pe na Kinshasa loko ezaki te? Non, maman, oyebi na gestion ya makambo ya mboka, balobaka mieux vaut prévenir que guérir. Donc la meilleure des choses à faire, biso tozana pour ça ya que non eloko moko ezala, on n'a même pas besoin que eloko ngo ezala. Mais pour na biso pour na gestion ya mboka, pour na gestion ya province, gouverneur il faut veiller parce que à prévenir pe à ça l'effort nyonso ya ko kengela mboka mobio. Mambe pe ko ta partir ya Sankuru. To y condimenter. Non et surtout que biso Sankuru tozana katikati ya République. Imaginez-vous que avion ne ya kaneloko écoute na kaisa kaboyesa kabori. Donc biso ba erreur ya ndenge wana. O muto a manifester incompétence na ye po ayebi musalo batie place warante ki ya kokolo be kende te quel que soit le problème pour des raisons sécuritaires avion etelema. Ya ticket kende ndenge wana po ya zo banga ke pilote agangi po aza mundele. Muto ya ndenge wana kende kuvanda peut asala nanu à comprendre que azana na responsabilité ya muneno ya kobo misamboka mukolo mususu. Mais ça n'a rien à voir dans conflit. Sankuru, premier citoyen Sankuru Azamatata, po ete na Sankuru batubako. Mais makambo ebele boyozu yango. Batubako imaka, batubako lelaka, batubako sepelate, batonyo so bazane sengote. So totali pe président ya cour d'appel. Côté kuna pe na moni moi neti moi. Chopeza kuna. Po bino shona shoka. Omoni mama soki na yebisaki yo que et pas na biso na bandele isusu bandeko bazo na nga bazoyoka ezamba mususu bakenda kuna bazo sala musala kuna po politicien azwaka téléphone abengi nde batindie na yebisi na misala ebele na lobby teke na secteur ya justice na yebisi ke bandeko ebele oyo bazawana bakenda na ba mission ya ba parti politique na ba leader na bango batinda bango donc ne vous en faites pas eloko yelikaki na président cour d'appel eze loko koki ko sala kutu makelele te biso to moni kaka na ba réseaux sociaux ndeko président premier vice président ya cour d'appel atindi mukanda na ba réseaux sociaux oyo mukanda komela même gouverneur te alobi gouverneur azako s'ingérer na kambo ya justice c'est précisément ba détail belé mais avant que de musika maman na koyebisa que au moni cour d'appel ya Sankuru place nango ou bien siège nango il faut ezala na Lusambo. Mais bandeko bazana loja baya lokola bato baya no audience foraine donc baya ba se déplacer pour na kosisa makambo moko ezaki déterminé na mukando bayaka nango po bazonga mais bandeko baye ko vanda libela na loja na yebite pour na nini na yebite pour na polo jeza moi mouvement koleka Lusambo peut-être comme moi kopo izali moi makambo ya mouvement izali oyo kokota la bana bazoleka peut-être na lobete keza yango mais ngai nazo kanisa parce que nazo comprendre te bino siège na bino ezali na Lusambo na chef lieu mais bolingi ko vada kaka na loja balobi ke baloko ezate kuna mena kuna so peut-être mbala mususu soko benga na koyela yo ba image ya bandako oyo ba cour d'appel place nyonso eza na Lusambo. Mais seulement que ba décision o bandeko na biso wana bazo rendre na makambo mususu ezo pesa na passe na ko pesa kaka décision ya suka o ndeko na biso ya président ya cour d'appel ba uti ko rendre na dossier moko etali ya makambo na biso ya Zamba kuna eza dossier moko ya Zamba ezo bima mwa makelele bandeko ba saisir ndeko président na requête ba kombo oyo batie eza ba kombo ya lokuta
eza plus grave bakombo ya lokuta bakombo yango ya lokuta wana basaisir ye bapesi adresse bapesi eza na groupement bapesi na secteur mais village eyebani te c'est-à-dire soko okomi na groupement eza soki na 15 villages soki 30 villages mais soko okomi na groupement bandi kobelela ndeko aza wapi ndeko chudi aza wapi po oyeba ye c'est-à-dire ozomona ke eloko ya boye soki ndeko premier vice-président ndenge na yebi mayele na ye soki ezalaka eloko ya peut-être un problème personnel avec les gouverneurs il ne pouvait pas accepter rendre une ordonnance na eloko moko ya papier ya ndenge wana oyo ezomona keza eloko bafabriquer de toutes pièces. C'est-à-dire que nazo biso ke na makambo mwa ebele ngai nazomona lokola ndeko na biso premier vice-président à coup d'appel azana posa longo na Sankuru siko na mutu na yeza ko kolongwa boyete il faut créer kaka scandale moko po balo bake Gilles Loda sali boy omoni na Sankuru azokota tina makambo ya justice boy peut-être ndazo luka ben tokopesa ye occasion wana te na yebiki ya kobima na ndenge ya kimia nyonso trouble ezate eloko ezate Sankuru ezo continuer mais soki bangonde bako continuer ko regretter parce que héros na Sankuru maman na koyebisa yo soko sali mabe ba présenter devant juge bato mususu bakokuti kozala condamné à perpétuité oyo bandeko bayebi ndeko moka azalaka makasi kuna azako sala mabe mwa mingi baoti ko condamné mais ebele bazo sepela ndenge wana te siko condamnation ane sali nini esalemi na chef lié na Lusambo mais bango bazo sepela te po danini po peut-être place ya lodja wana ezalaki système ya banini ya téléphone tika mutu nanga tel mutu tel okomona lobi oyoki bato bakimi na boloko autour me bato kimi ndenge nini biso to zako mona ko les alaki moi eloko moko ya jeu mais siko ndena comment comprendre que peut-être c'était bien planifié pour babiloko ya ndenge wana komaka mais avec maître Gilles Lodi ero soki bakangio mama na Sankuru soko za devant juge na yo ko benga te téléphone ekoleka te ekosimba te ti ndenge juge ya komona ke yo te ba libérer oso mais soki yo za na problème ofandi na no place wana donc ndeko ya cour d'appel na kosenga na yeso kasa na posa kokenda yebi procédure na kosenga na bandeko ya bakonzi na ye alonga na Sankuru atikila bato musu basala musala ngana zo sepela na yemi ngaza mayele me boyete après ba mise en garde oui après c'est ba mise en garde non ce qui est regrettable peut-être azo bossa na pe musala na ye ayebite que gouverneur ya province yenda zo représenter mokonzi mboka na province et tout ce qui peut arriver même na yende ko premier vice-président ce qui est loko mo mabe komelie ko za na mutu ya gouverneur oyo aza na pouvoir pe na compétence ya ko protéger donc nayebi ka ayebi yango malamu mais seulement ezaka oyebi ka makambo nga nazomona même nazomi tuna est-ce que ndeko na ngai azozwa makambo ba parti politique bazolo bate azobima lokola acteur politique même na ba makomi na ye lokola un militant ya parti politique moko aza mécontent alors que na niveau na ye ayebi eloko nini na koyi ko sala pona ko atteindre gouverneur maman yo mona wapi na niveau ya premier président lettre a commis yango à s'adresser na gouverneur mais lettre comme na ba réseaux sociaux tina ndenge nazo sola na yo mukanda wane komela jamais gouverneur est-ce que yemta comment kian non mais signé par lui yenda à saisir ba autorité nyonso même chef de l'état mais mukanda wane komate na ngana senga bango na senga kango balakizanga accusé de réception ya gouvernorat o bakenda ko déposer exact ba déposer c'est-à-dire que ça lokola moi show moko boye ya ngote tozolo ba biso bato to sala ka politique d'ailleurs moko to bimisa ka biloko bana pona kotala mouvement mais pas à son niveau. Non, pas vraiment à ce niveau de responsabilité. Sinon, ils ont mboka po quand on a dit que justice sende et tombe la écolo. Mais ce qui a biso ya Sankuru et ça pour na koya ko sala aventure et surtout que moi rigueur gouverneur ayenango a stabiliser l'administration ba de konyo sur Sankuru ba yebi. Tango ndeko mukumadi yebi ndeko mukumadi azalaka wa batu nyonso ba yebi ndeko nangana bato bazalaka lelo okolala na tongo yebi te na pourquoi soki oko continuer ko zala na poste na mais ndeko Gilles Loda komi mutuna mutazo sala musala na ye na poste yazali bazotu na yote soko uti parti politique nini bazotu na yote soko za mutu ya wapi musala na yo essentiel sur sala musala na yo ba mettre njamba bazolongwa bato RVA bazolongwa ngana zo ebisa OK non maman na ngai ne faut pas mélanger peut-être ba faute administrative ou bien incompétence ya mutu au lié yango na peut-être regret à Moutou bien lié à la gestion de la province. Ça n'affecte même pas le bon fonctionnement des institutions de la province. Ça n'a rien à voir et personne n'en parle parce qu'il y a bani que ndeko ya longwa ki pona boy ndeko ya longwa ki pona boy et c'est clair tout ça qu'on expliquer en tout ça n'a rien à voir. Ce qui Moutou a longwe
alongwe que yo koki makambo te longwa na peso exemple par exemple le dossier à RVA erreur grave en ndenge wana oyo na musala na yo lio yebisa avion ekedete yo bino ba pilote ba ezaki koganga donc koganga ya pilote nde bangisi yo mukolo mabele oyo ozo gérer secteur wana oyebisa yo kende na yo après na Kinshasa wa Gilles Loda na problème que non makambo utaki na Sankuru ti aya ko za l'interpeller to boy biloko wana et to continuer ko kenda bango ka ndenge wana na bi que Gilles Loda ko kenda bango ti na suka il faut ko assainir gestion ya l'état na Sankuru pe rétablissement et autorité ya l'état il faut ezala na Sankuru ndenge mokonzi mboka zo senga na makasi ekozala kaka ata bato bayena ba aventure ya kufunda na ba réseaux sociaux koya koloba loba na Kinshasa makambo ya lokuta parce que belé bazo tambola na ba bureau pour na ko présenter Sankuru moni lord aya so yo kalikambote ayokela yo pona nini ole ya koyokela mboka donc mboka ekufa to tika yo yosimba te ande kwa cour d'appel ayebi musala na eza pe musala liboso te asala ayebi mibeko omoni tango azo bimisa mwa makama déplacement ba député asali mwa mokanda mwa boye ayebi ngana yebi soka wuti ko bimisa même note circulaire abimisi awa pekisi ba magistrat nyonso ba kota na conseil de sécurité provincial oyo na yebi te attirer compétence wana wapi imaginez-vous que eza décret mobimba esenga bato oyo bakoki kokota na conseil de sécurité provincial pour na kotala ba secteur nyonso pour na kimia mais ya yebisi baninga na ye oyo balataka barobe ya mwinda lobité ngai na lobi soki motake ko ameki kuna ba akozwa sanction disciplinaire donc à moi que je me pose cette question est-ce qu'il y a un problème personnel na gouverneur mais ce qui est à pour l'administration mais ce n'est pas de cette façon là qui doit agir et na yebi que ndeko na ngai et là qu'on a dit comme on a monsieur premier président azana posanda alonga na Sankuru na posana il faut ezala alonga na Sankuru mais ezate kazo sala yango pour l'intérêt moko boy ou bien ce qui était c'est kazo se sentir déjà se sentir les sous na sécurité par rapport ninga zalaka liboso na rigero yembalo wana nazolo banyoso na biki ezandengi wana mais ce sont des hypothèses je suis en train de réfléchir pour ceux qui ezana ndenge ya normal nazo mona te problème oya kokozala nango na de gouverneur Gilles Lodi parce que oyazana exécutif oyazana judiciaire et la meilleure des choses à faire dans une province. Maman, dans une province. Gouverneur azo s'ingérer trop na makambo eza yayete. Yangone na yebso ke omoni na province lokola ya biso. Oyo sécurité ezalaka mwa boy. Eza ba province oyo lebati la bino gouverneur militaire mais basalaka ki administration ya province service de sécurité va travailler à commun accord na justice. C'est-à-dire que toza na province moko oyo tokoyi kotika likambo ndenge wana oyo ndenge magistrat a rendre décision moko na sentiment pe décision wana ekoki ko bota makambo ebele. Nazo biso ke ba province lokola ya Sankuru eza ba province ata olingo rendre décision. Il faut tala ba paramètres nyonso parce qu'à tout moment tu peux tout gâcher. Alors, comment les gouverneurs qui gèrent au quotidien province, gouverneur oui, ils ont représenté le gouvernement central. Ils ont s'ingéré trop dans makambuku tu penser à moins que makamunyo soit linkokota makamunyo soit linkocha discipline lokola à moins que ingérence aïe la na définition mususu. Mais ceux qui ba yebisi bino ndeko bolongwa aba boya na lusambo les ingérences. Ceux qui yo président ya cour d'appel au rendre ordonnance pour na réhabiliter chef de secteur. Et pendant cette période-là, bazo salano ba remise et reprise ya ba administrateur. Ba yebisi huissier ba lobi tata zela muke. Il faut patienter un peu. Totsi sanan awa ba remise et reprise. Yo lobité comme ngai ne naranda ki ordonnance huissier kende ko installer chef de secteur. Ezala wapi moto installer ka chef de secteur administrateur ya territoire. So qui non mais soyons sérieux. Ya on est d'habitude que à moins que ça likambo mususu et pas yande ko na biso ya président à cour d'appel oyo ngana yebi yango te peut-être on a koyeba ngona kovanda kimia mais oyo nazomona sincèrement ekoki ko zala ndenge wana te à moins que ça problème on est brûler étape quand même yango na yebi so que si vous allez suivre je peux vous expliquer beaucoup mais ça n'a rien à voir parce que ça makambo na yebi que ça ekokende nulle part pe ba konzi na Kinshasa baza très bien saisi to yebi que ba to musu baza ko tambola to gouverneur azo sala boy mais basi ba comprendre que ça distraction bazo lingande bazongela système na bago ya kala comme ndeko Gilles Loda na comportement na ye ya commettre fin na ba bêtise wana bazo tambola na tina il n'y a pas de fumée sans feu c'est que moi likambo zaka na moi c'est wana po siko motuna na ngai eloko nini asi asali banda azam na yebisio que nakubanda na yo nanu na administration stabilité ya administration
Dekoji lors de dépolitiser l'administration na biso et banaka déjà ata oza mayele te soko na parti politique oza na kati ata oyemba kaka nzembo oza kuna na kati pe batie yo place ba kotia ya munene ata oyebi ko commenter, ce n'est pas le problème. Mais maintenant là stabilité côté pe dépolitisation côté ba tuna kalisu moto te soko wuti wapi Dekoji lors de azui au moni tozana je pense 12 zones de santé si j'ai m'abuse ou 16 nyonso eza équipé na ba banque de sang. Donc ero na sankuru o ezala jamais soki makila quand les alaka so ba mission mbango il faut batia kuna ba kende ko transfuser mutu mais lelo ekomi ba ko yiko bomba yango ti jour oyo ba ko ya ko zo ba transfuser mutu ndeko jiloda abandi ko lancer moi ba travaux malem oyo bande ko na biso soko tuna ngana linga kina ya na la kisayo na banzela ya banzela soko komi na lelo na sankuru bato ya office de route bazozala nzela ya munene oyo eza na intérêt munene nzela ya loja benadibele parce que de benadibele ndeza lokola port na biso eravite aka biso nyonso soko bazosala nzela wana malem soko komi otali nzela ya loja vers Chumbe ezape bande ko bazosala musala kuna soko tali nazo biso kasi e pa na biso ezani omone pa na biso na sankuru nzela ezalite siko eloko eza pasi ndeko jiloda sali 8 mois ndo yoki na sitele nazo sitele kutu makambo wana rétablissement et autorité de l'état biso nyonso ezalaka soko lingo kene na uti na enrôlement soko komo ozotu na liboso est-ce que na koki koleka parce que soko zoya kokuta mama na salongo liboso siko salongo wana bo pesa ngaka si Kongo ngana sala musala te Kongo te pesa mbongo oyo bakokatela ozana mbongo te obetami biloko wana ezalaka lisuto biso epa na biso eloko ya liboso toza koluka eza kimia eloko ya liboso na sankuru toza koluka toyebi ke développement ezo ekoya malem eza kimia pende ko jilodi mama batata na biso yo yebi oyo bakomi na union sacrée awa bakomi kolata ba veste na ba cravate ba yeli susu union sacrée batata ya sankuru wana bakoki kosala eloko te basala ba 20 ans na ndeko Kabila batongi ata toilette te nde bato ya ndenge wana lelo bakoki kolobela Gilles Lord asali 6 mois kutu mouvement ekomi bango nyonso oti ko s'enrôler bazongi kimia bakoki ko betele maboko nzela ka moko o bazolinga basala wana te na yebiso boy nzela o ezo salema eza nzela ya benadibele soko kesi ko okuta bato office de route bazosala na yebiso ke bazosala na yebiso ke nzela o ewuti loja vers Chumbe bazosala misala ezosala ba image na wiko yela yo yango eza nzela o ewuti Katakokombe vers loja parce que biso loja eza lokola centre sai banzela nyonso yaka kaka boy voilà sai so banzela wana bafungoli yango mais siko eloko eza nini eza banzela mususu bazosalango na bazosalango na cantonnage manuel oyo toyebi ke kosimba te ba place mususu il faut kaka mituka ekoma banger ya yango nde na yebiso ke banzela mususu ya minene oyo ekosalama tozozela arrivé ya 145 territoire projet wana déjà makambo ebandi déjà lancement ici esalama na gouverneur kala mingi te bokomona makambo ekofungwama kuna pe tango eroya tango ebanda toyoka kaka bazosala esilaka te wana tozala na mboka na biso eza biloko balaka na peso eloko moko biso nyonso toyebi na peso exemple moko moko ekobima nzela ekomonana te na peso exemple moko na koma na pona ko lancer travaux au gouverneur a lancé travaux ya projet anti-érosive ya loja ba pesa 30% na société wana o bazosala musala entrepreneur aya sali musala biso kutu ndeto badaka minoko mingi oyebi na sankuru bato nyonso baza mayele muto nyonso azolo banenga azokanisa ayebi to attaquer ba entrepreneur okokokate sala musala muto wana sali musala na eti lelo gouvernement central nazobelela bandeko na biso ya gouvernement central banda ba pesa 30% oyo soko oki kokuta bandeko wana babundi mwa musala basali ti lelo eloko moko ezobima lisute mais siko biso na place wana gouverneur akosala nini entrepreneur akosala nini mais biso population tokomona kaka balie mbongo mais ngana biso ke na landeli likambo wana bato wana bazo lisusu mbongo te c'est-à-dire que na gouvernement na biso côté ya gouvernement central bazo bloquer biso mais kasi banzela pe ezala bongo te omoni na ba ndenge olobika bazosala lokwa babandi yango ka esuka ka bongo na uti kokota nzela ya Mbujimai tikanga na kota mwa muke place wana nazo senga biso pe toza na Grand Kasai na biso pe toza na Grand Kasai na rappeler ka bande ko na biso peut-être bazo tala kaka côté ya Mbujimai na biso na Sankuru toza na Grand Kasai et toza très mobilisé pour na élection ezoya donc soki kaka ndenge toza boy tokoya ko risquer kozanga discours ya kopesa bato ne batala ka pe biso soko ke kuno zoma na banger ezosala musala mais pas na biso
quand nzela moko wana ozomona office de route ezosala mosala bakote mosusu eza kobundabunda na maboko na ba moyen propre ya province eza malamu te eza vraiment bien te mpona ndenge wana tomoni nanu te ke projet moko ou bien misala moko ya envergure ya monene oyo projet euti na gouvernement central oyo batindeli sankuru yango wana et tozo regrette pe eza malamu te yango nde na yebi soki bandeko basala na ndeko kabila oyo baye na fc na union sacré nazo regrette kaka bon nayebi te soki bamema eloko nini oyo bakokaki komema periode nyonso basalaki na ndeko kabila te totika makambo ya banzela fictif banzela oyo ezali likambo te toye en dehors de ya banzela wana siko eloko nini susu oui yango nde nayebi soki eloko ya liboso epa na biso oyo temps oyo ezwamaki d'abord il fallaki ko rétablir autorité à l'état parce que maman soki oyebi na baréseaux sociaux na sankuru est ce que omonaka yango lisusu bopesa tagile odi merci pardon mais a mérité quand même parce que eloko ya liboso ezalaka pasi epa na biso moto abima na mwa loso na ye na zamba aya koteka na centre mais soki azoya na loso na ye na nzela babotoli ye nyonso yebisanga ata yo kotiela ye nzela ya makadami eloko nini ya koluka mais comme DG comme moto akomo bima na eloko na ye abimi ateki azongi kimia na mbongo na ye déjà c'est un élément qu'il faut souligner. Ça il faut souligner. Gouverneur a voulu que ça la tournée à 6 territoires nyonso. Na équipe mobimba ya gouvernement na ye pour mutu na mutu comprendre c'est la première fois où le gouverneur a joué gouverneur atambola na équipe mobimba ba ministre na nyonso mutu na mutu la secteur na ye et là qu'on a ko réfléchir na territoire ou na place et je pense que très bientôt là c'est le travail d'ailleurs où il faut permettre même ba projet où ils ont ça la 145 territoires pour na ko yeba ndenge ya ko affecter ba moyen où ekoya na ba place na ba réalité où ya ko ba uti komona na chaque territoire eza biloko ezalaka te mutu nyonso au nom du chef de l'État ceci mutaye aye ko tonga mwa nini au nom du chef de l'État après lobby ebungi donc tolingi bilisusu biloko ya ba aventure wana te ya ko pesa ka ba individu ba responsabilité pour abimaka kuna leader après mboka ezokufa na sima eloko moko ezomona na te na kolonga na makambo makasi na okena makambo pete OK likambo na mai voilà imaginez-vous que province moyen ou province ezanango eza na charge ya gouvernement central te mais gouverneur Gilodi aza na partenariat erotoza je pense bazo finaliser yango kala mingi te pona ba forage do oyebe pa na biso eza difficile pour le bakeba batia belokola na Kinshasa donc déjà je pense incessamment et babiloko wana ekosalema ya forage do eloko moko ezalaka passer pa na biso eza mama toza na bandeko na biso ya assemblée provinciale oyo bazo sunga pe gouverneur te na yo sa vérité banda assemblée provinciale ya Sankuru e banda ti lelo basala nano e di moko te na ezo biso ke basali omoni mobeko oyo basala kana assemblée provinciale e pa na biso banda e kota en dehors ya kolongola gouverneur kokotisa gouverneur ko sala motion ko benana eloko moko te ya idi oyo ba assemblée provinciale na biso esali même bangonde bato ya liboso baya ko funda gouverneur azo yo kate azo sala boete pe ba kondia wana Kinshasa ba yokela bango moi ça m'étonne. C'est pourquoi j'ai dit, si la volonté qu'a les gouverneurs aujourd'hui, ce qui est la même chose, l'Assemblée basale en pour côté les instruments, même pour la mobilisation et la recette, je pense qu'il fera mieux. Mais il n'y a pas d'instrument. L'Assemblée est inexistante. Apparemment, on reconnaît l'Assemblée provinciale du Sankuru seulement lorsqu'il y a un conflit pour les Kanabatop Congo. Et ça m'a lamonté. Il faut pas sunga de gouverneur pour la musala. A forage écoute, et ça n'a pas loté. Banda wana na moke ya kotonga ta mwa komi bale mwa misato mine ye kokite na Sankuru ba forage et eza bato mususu ba particulier ba bali kotia mena ebiso eloko moko pona kotia forage ko sala forage moko kotonga forage moko na Sankuru oyebi combien $12,000 alors yozwa $12,000 que olobi ata ba particulier bazo sala wana $12,000 oyo ko déplacer ba machine ko supporter ba to wana nyonso il faut ka l'état pe nazolo ba moko to mona ka na gouvernement central ba projet za la kebele ya lolingi wana biso tozolela na Sankuru pona ko zwa mai il faut na biso que gouverneur a comme sikoyo ko négocier pona ko tala qu'est-ce que la province peut faire à kota ta nyongo e ya ba to wana ba banda déjà ba misala na ba place oyo dwa ko zwa mai batiela na ba to ko yeba ne yosa zangia ta moi moke wana pona ko sala forage toza na province oyo tomibenga kate ko toza babola une province pauvre non
mais tous en province où ils ont la administration fiscale ya mabe koleka on na biso kena ils appellent devoir à assemblée provinciale puis responsabilité na bango ce qu'on commune à Sankour pour na mobiliser ba recette ça pose un problème très sérieux parce que tous en apport kaka moko iko côté la biso na bande ko na biso ya bazalaka na secteur aérien alors et ça pose problème à ce niveau parce que à aéroport ya Lodja ils a centre commercial na biso ils a déjà mabe donc tu connais biso tango de ko shiribia kenda kiawa kana mingi te moye peso pesa makambo nyonso to yebite soko ekomi dossier yango ekomi wapi yango nene lobaka ba député na biso batuna ka makambo nini olia kutuna makambo yo biso tozoze la biso population donc très bientôt makambo ya forage eko simba to si sa makambo Lodja na tuna ka makambo pete courant kasi ya pete kaka imaginez-vous awa nano na Kinshasa awa soko kenda ba Kingabwa ba quartier mususu lokola bato bavandi ipana ngai na mboka pona courant awa kaka awa ils ont posé problème et ça ba biloko mususu yoko comme misa province te mama ils ont un niveau ya gouvernement central je pense que tango ndeko premier ministre Sama Lukonda a présenté un projet na yewana na assemblée nationale na yebite rubrique ya Sankour soke zalaka na mituna kan parce que est-ce qu'il y a vraiment il y a déjà eu exécution même moi rubrique na biso ya mukeo batira ka biso wana mukolo mususu na secteur nini parce que il se pose un problème très sérieux na niveau wana peut-être tout na kabablo ko aneto ba kame to tidi ba de ko na biso autant de fois na assemblée ba ya kolobela biso mais apparemment lokola maloba na bango ezo komate parce que ce qui est komaka mais moi ndambo yo batira ka biso na rubrique na biso e komaka mais ezalaka jamais exécuté ndeko sa malukonde ba nini ba budget na nyonso pas na biso e komaka te ezalaka exécuté te aye bisa biso na projet nini o yango ese salima. Donc, il y a un problème au niveau national. Le gouverneur se bat avec les moyens de bord. Et dans les moyens de bord, si tu prends le peu qu'on mobilise, avec l'administration, il faut qu'on foute. Na surtout la sécurité, il y a parce que il faut une équipe mobile où il y a service, où ils ont ça la moussala, il y a un moni kimi et côté. Ceux qui va bouger mouké, équipe militaire, policier, côté pour rétablir ordre. Donc je vous dis que ça va aller. Espoir ezali pe tozomona ke tozana nzela bien biso to rotala to yaki na makambuti to yaki soko lingi na kosenga na mokonzi gouverneur pour koma pe na Sankuru peut-être to ke de biso mibale au moins nanu ndege ezali po ya koyebisa bato yo respectaka na Sankuru ba gerana ndeko Kabila autant d'années wana na ba gerana Mobutu ba musu bazati na conférence nationale souveraine soko moni muto na nzela okokota la yete obandi kofinga ye asali elo côté parce que tu vas te poser des questions mais est-ce que papa onenge to yebeli na kombo na yewe okomi pa na ye na mboka na ye incapable yako na lobite ka bimisa mbongo na ye bazako solana ndeko Kabila ko yebisa ete ke papa tala makambo ya courant na mai côté na ngai kuna oyebi ke biso tozalaka na direction ya 5 chantiers oyezo yinda lelo kende siko na Sankuru na biso kende kotala ndenge ezali soko okoki ko respecter mutu donc ezana makambo ebele o nazo biso qu'il faut génération na biso tozo a conscience ndenge to moni gouverneur azana détermination pe aza très décisif parce que eloko ezako zanga mingi eza mutu ya aza courageux biso to il est courageux total na ndenge tozo kende biso to abato na image sengeli to koma to mona to loba to tala to planifier to tuna pe to planifier o ya kotala to tuna pe ba question to kota to tika na makambo na Sankuru to na tuna mo moke makanisi nini okomona union sacrée comme lokola etonga moko na ba sambelaka na ba sambelaka te bazo kolia communion c'est-à-dire mutunyo sazo kota sortie officielle union sacrée bato nyonso ba kokota na union sacrée voilà sortie officielle oui eza malam oyebi na politique comme toza na démocratie to ko pekisa mutu akende côté ya monité eza démocratie mutu na mutu akende asala eloko ya moni mais basala ngona ndenge ya malamu pe na intérêt ya mboka yango na moni eloko moko na kosala ezaka chef de l'état aza Jonker ya bien a beti carte malamu mingi parce que a mérité a maîtriser to batiaka makelele mingi a maîtriser bango oyo kelelo il faut que bunda makasi pona ko boto la bango pouvoir mais eza pour l'intérêt il y a peuple parce que bato wano moni ba katisi ba yé ko soutenir ndeko ya mboka ndeko mokonzi ya mboka ba yé pona mitema ya ko sunga mboka te bazwa na bango ba signa kati
yango na yebiso que parmi bandeko wana ba mususu ba signa ba période oyo Kasavo Buna Lumumba bazalaka ba mususu ba signa na conférence nationale souveraine ba signa na ba période ya Mobutu biloko nyonso ebima ba signa ndeko Kabila aye ba charte nyonso ya AMP na ba biloko nyonso monaki FCC ba signa memboka da biso ezaka ndenge tozolela kaka meme ba aventurier ba katisi lisusu lelo ba komi lisusu na union sacrée problème na bango wana omoni problème na bango ezali baza la place wana mokonzi ya mboka aganye mutu azala na mpiaka te pe basala tellement mabe ebele bazala poursuivi te ebele bake kobatama mpo bakolanda bango bazala poursuivi te mais bake na motema ya kosunga mboka te parce que bazwa ba occasion ebele basunga mboka te yango ndenge nalobaka eza nazoboya koloba ndenge musée alobaka ke eza conglomérat ya baaventurier parce que ce n'est pas tout le monde mais moi batate ebele baza place wana baza baaventurier ya bien vraiment nazo biso ke naza espoir te mais ça la sortie toza na démocratie courage to avancer to kende na tunaka question mokolo mususu wana lobi bandeko ya mayele bandeko ba gerana noté o ba prouver biso ke baza capable ya kosala moi lokola bandeko Didier Boudimu baza lisusu te il faut que nous soyons biso ba koko wana tout ça si biso ba classe to tangeza yani et est-ce que osoko tali na biso ndenge toza na mboka na biso bandeko ba wuta kaka boye aye asala musala na ya aye akomi ko servir gouvernement lokola bandeko Didier Boudimu bazali susu na mboko yote il faut que lokota lisu ba papa wana bako pesa bango moyen bako pesa bango pouvoir comme bazani union sacrée bakendo gagner biso ba mususu lisusu po bango ba ozana na moyen na élection mais sinon je sais que mokonzi ya mboka pe aye ba ko beta carte à la dernière minute ba mususu ba ozana dessus ndeko Longombe to kende na masolo mosusu lisolo ko tungisa bato ko lobisa boye des pères et des mères awa epai o mususu kuna o tout ça loi ya ndeko Tchani proposition na ye yo makanisi no ezaboni pona ngai na lobaka keza d'abord eloko alibuso to yiko pekisa ndeko Noël Tchani a réfléchir te to ripe ko pekisa ndeko député wana Ntsing apporter loi te parce que c'est normal tout ça na démocratie akoki ko réfléchir lokola mutu normal mais ce que biso ba question to se pose à bon est-ce que loi wana is opportune pour le moment est-ce qu'ils a malamu ebima après bazo sala ngo pona intérêt nini pourquoi seulement maintenant yango ndinga na lobaka bazo sala ngo pona intérêt nini tango lobi bongo bazo nga ba protéger mboka kotala ete mutu moko soko zui esika wana oza na double toloba nationalité soki tokomi na conflit na mboka wana ogéra ngo ndenge nini esengeli ozala neutre mama bandeko oyo bakangami awa na 100 jours bandeko bazokanga awa na banzela na biso ba détourner ba millions partout awa bato baza des pères et des mères ou bien baza demi Dakar de bobenga bango des vrais voyous ce sont bateaux ya des pères et des mères des vrais voyous bawo ba détourner ba yibi makasi awa eza makambo oyo teke o demi Dakar o nini eza miyibi ya bien na mboka na biso eza bato biso tozolo ba biso ba des pères et des mères il faut arrêter avec ça ça n'a rien à voir ça dit que conserver mboka ezo senga na mona bandeko ba pesa ka exemple mingi ya Mamadou Ndala bato ba pesa moi exemple eza ebele o bato ba servir mboka na biso ba sala moi ebele soko landi ebele bandeko bazolo ba wana moi j'aurais souhaité que tout ça le débat il y a double nationalité parce que c'est une réalité. Ok, tout ça la bandeko bazana poto. Deuxième volet il y a loi waneza ba diaspora d'origine ba retrouver yango na yebso débat ya bien o ngana zana posé zala nde yango wana ke bandeko vraiment akendaka na poto azwa mukandana bon ba avantage a changer nationalité mais zakaka congolais asunga kabiso atino biso ka balar bango nde ba sauver biso total dossier na bango bazwa ka yango nyonso mibale tokende mais ko yana babiloko ya des pères et des mères waneza distraction et des deux maman moi j'aurais souhaité en tant que juriste na lingaki ezala que bakotisa nanu modification ou révision à la constitution na ba disposition wana o iza ko concerner loi parce que loi wana iza conforme na constitution loi sur la nationalité alors comme tout ça déjà na mobeko etali makambo ya nationalité
oyo eza conforme na constitution ko créer eloko mosusu oyo ekozala en dehors ya constitution ekozala pasi wana siko tokoya koluka constitution et se conformer na mobeko wana alors kezalaka ndenge wana te il faut de mobeko et se conformer na constitution na on est na sengi soki balingi tokende ndenge wana mais to réviser na nos constitution mais siko romona na Nations to réviser na nos constitution na Nations Unies zo pesa point de vue na ye na kati na bamboka mosusu mais na bamboka mingi esalama est-ce qu'ils ont bloqué biso est-ce qu'ils ont bloqué biso poto ke de liboso likolo ya likambo wana regardez un élément na likambo wana mama oyebi ba poste ya responsabilité oyo batie na mobeko wana président de la république na Sénat DGM plus grave bazo bossa na chef de quartier plus grave bazo bossa na chef nanga ya village on peut avoir un chef voyou je vous dis un corrompu na nini na Masisi à côté si ba élément na butu à côté si bango qu'est-ce que vous allez me dire un chef comme Azad de père et de mère mais aussi ton dima que non wana za poste moko ya pamba ma côté si ba minguna na butu est-ce que d'abord ba biloko wana ekotaka na niveau national ça n'a rien à voir et bandaka na village et bandaka na famille vous avez accueilli un enfant bovandi na yezo kanda za criminel je vous dis il faut que de même en adoption ko yeba mwana nini yo ko adopter parce que ko adopter mwana mususu na sima zo kanda azobeta babulu ndenge nini akoya ko renverser makamukolo mususu c'est il faut aller très loin si nous voulons réfléchir sur ce sujet to kende ti na ba secteur to kende ti na ba village peut-être ti na ba chef de famille c'est-à-dire que na niveau wana to ko yeba ko protéger mboka na biso poto lo bakao infiltration ndenge na komi elokola mapa muto nyoso azoteka ngo infiltration mais ce qui to se limiter seulement à wana Kinshasa Assemblée nationale ceci ba militaire oyo bazokende ko recruter bana na biso ba voyou wana bazata na PTT mais bino bolobi muto comme général boyete non mais ce n'est pas le général qui le fait je vous dis que bato basa misala na mboka kuna eza bato bodo bokena ka mboka bino pe bolingi Kinshasa mingi et pas na biso soko okomi na village bazotuna yo meme outi wapite bayebite soko outi nono bapaya moko bayaki wana balali baleki banani mais na tango kala na mona bato bato bakomi na mboka chef nani mutu wana bato bayeko ya ayeko yebisa chef ba identifier bato wana bayebi bango est-ce que ça la makalisu ata na Kinshasa même na Kinshasa na quartier to boto alongwe quartier ya quartier mususu boyebite ti na salle de déménagement infiltration eza na niveau nyonso si on veut parler de postes de responsabilité batala partout na ba niveau nyonso batala ka mokonzi ya mboka te et de deux ba fixer regard na bandeko baza ba metite parce que to na yoka ki ndeko Noël chaniye moko mukolo mibeko azo ta mutu wana mutu na yelo kola polonais to landaka ye olandiete Hollandais na ba réseaux sociaux te oh wana mutu na yelo kola polonais congolais ko kozala ndenge wana déjà ils ont pesa biso lokola zo linga ko individualiser ou bien ko personnaliser loi alors que la loi doit être impersonnelle alors ce qui est ndenge wana eza pona kolakisa bato modèle wana c'est que carrément eza eloko biso tozo kanisa te c'est que eza pona intérêt pona ko bloquer bato mususu et de deux na yebisio que total bilongi ya bato te tokosa l'erreur parce que tobota bana pena ba brazzaville mais ba bengana biso wa na ndenge ya mabe koleka ba angolais oyo ata oboti na bango bana ko yeba te ko ya za étranger oyo aza 50% so biso tokotala ka bato baza na zolo mulai tolobi oyo tobota na bango oyo aza pembe tolobi non oyo omoni ndenge aza teinture na ye mais siko bana tozobota na bango le bazobenga na biso babonga biso na kati ya zamba kuna poko te pa na bango on ne peut pas tenir compte de ça. Ça sera une distraction. Arrêtons ces débats. Tozonga na débat ya nationalité. To pesa bandeko na biso soki double nationalité. To avancer to kende. Ndeko landaki déclaration ya ndeko ya Paul Kagame. Nalandaki. Omoni ondeli. Non na sepela ki mingi pour la première fois ndeko Paul Kagame a eu courage. Ya koloba vérité parce que communauté internationale na loba kezala ka bato moko ce sont des états voyous basangana ka po ba monela ka biso ba oyo. Sincèrement ça décourage. Tango tolobaka mikolo nyonso ke bato yo bazaya ke pa na biso eza ba rwandais oh non et c'est un conflit avec congolais tout ça siko tosuki wapi alobi ke soki biso tokota kakuna alinga lo bandingo wana po tozo lukato récupérer mwanda na biso ya mabele etikala kuna c'est ça c'est à dire que na bele la mokonzi ya mboka na bandeko nyonso totika ba distraction ya ba EAC ces gens là ce sont des aventuriers ils ne feront rien. Bande kwa yese ba touriste wana soki ba komi na surtout côté ya est kuna bande ko na biso ba jeune fille baza kitoko mingi bazo waya kuna eloko moko ya malonga ba ko sala te to somba ba minduki to bongama très bien to luka ndenge ya ko bengana ko bunda na Rwanda
Maman, ata to réfléchir ndenge nyonso. Comme na mitu na bango batangisa pe bana na classe qui te Nyamabele eza na Congo, to kovandaka kimia jamais. Diplomatie eko simbaka jamais entre biso na Rwanda. Kimia eko wiko kota moi kalmi moko ya lokuta, M23 s'est retiré, ouais s'est retiré. Moi kimia koti ya sembla. Mais bango na mitu na bango bazoluka nini? Eteni na bango ya mabele. Mama eteni na ya mabele yo kotika ngona. C'est-à-dire que si na sacrifice suprême yangondo moni bango bitumezo bima biso nde to se préparer pour na kobunda eloko mususu ezate ataboke ba colloque ba réunion ba conférence lokuta to somba minduki to bunda na Rwanda soki te jour mususu to kolala to lamuki ba yanki wana ba kotele biso ba frapper biso ba zwipe ya solo yangondo na lingi na yebiso eloko moko soki to yiko senga na bandeko ya EAC ngai lokola congolais na sengi bandeko wana bazonga pardon bandeko ya EAC bakende tozana posa balongwa to tozomona tina ya présence na bango te bana tozana bango baye bakomi kosa o zone tampon armée na biso ekomate basala boyete mais na kosenga bandeko ya EAC bakende pardon bakende merci na bango ndenge bayaki mais quand même bayaki kosala ni moi ba libérer moi côté mususu bango ba libérer. Oh, mais te ba rebelle ba kimi ba place ba zone ba rebelle est-ce que biso tozana posa ya biloko ba rebelle ba kimi ou bien to frapper bango bakende tozaki na brigade d'intervention avec Mamadou Ndala na équipe na eloko moko na yebisio que tout ce que nous sommes en train de voir eza théâtre eloko moko tokoki kozala kimia jour toko beta Rwanda sérieusement. Nous avons des militaires très bien formés, nous avons des policiers très bien formés, mais tout simplement to tia ba moyen nyonso ezo ko kana disposition na bango ba futa bango ndenge il faut ko futa bango ko pesa bango même ba prime o ya ke non soki bo sale loko hotel bozana autant to ke nana tande ndenge za na balle o mona jouer azo mi boma na terrain tout ça na Atato, omoni Kagame, Atato ke na devant Biden, ceux qui devant Macron, tout ça va distraire biso. Et là comme moko ezate, po bangonde ba pesa kaye ba moye wana pour déstabiliser biso. Biso to sala ka nyos, to zoalier ya bien. Hein, lokola ndenge ba mususu ba zui courage ya okende pa ya baris. To zoalier moko ya bien parce que ba européen ba américain baza ba aventurier ba kokosa kosaka biso ka ndenge wana, baza na posa pe ete na biso ya mabele kende. To se préparer to bunda na Rwanda jour mususu soki na manduki eleki na makofi to leki donc soki te ke bango ba bangi biso te bakobanda ko ya koluketeni na bango ya mabele émission esilite makambo kolobeze belé metango ekoki ndeko Longombe olobi nini potoka bwana ngai na yo. Merci beaucoup, merci na bande ko nyonso balandi biso tango to yaka na ba émission bo tolobaka te ke toza mayele koleka bande ko nyonso mais to yaka ko pesa biso to yaka ko pesa des versions na biso na modèle biso tozomonela makambo peut-être moto mususu akoye ba makambo mususu eza malamu koleka biso to kondima ka po toza na démocratie mais là au moins na kosenga mama na kosenga na mokonzi ya mboka atalela biso malamu likambo ya union sacrée wana badeleka oyo basala biso mabe mingi bazolinga kendo bata makuna bato ba détourna mwa mbongo pe mingi ya mboka na biso balingi bakendo bata makuna. Mais cette fois-ci, s'il vous plaît, que ça lokola ndeko Kabila te, yo poko ya kotika la kama boko pamba lokola Kabila. Ba papa wana ne ba katisi wana, ba ko signer le lotango yo zolongwa po okokozwa pe deuxième mandat, il n'y a pas de problème. Ce que je deuxième mandat tango ko selisa. Okobana ba madi ko lukana na kozala su influent, ba katisi lisusu kuna po ba kende ngeni ya kokende ko signer ba ko signer lisusu. La politique elle est dynamique. Donc dynamisme et politique et improductivité. Incapable à produire eloko après to bana kozwa parce que yonde longi kitoko yondo leki malamu yondo zanyonso longola la biso bilongi mususu oyo to bona bango to bakoka eloko te ezana bato baza mayele bazali oyo na mboka na biso toza ebele o ba yiko sunga yo na yebi ke eza carte ya bien ya élection mais total nan ata soko koleka soko leki nettoyer cour ya ba aventurier wana nyonso bengana surtout que tu n'auras rien à perdre parce que déjà mandat ya suka soki ozui chance ya kozwango longola ba voyu wana nyonso zwasko bato yo kokozwa parce que o prometa biso kokosala la biso classe politique ya sika na kosenga yo eza pena bato ya sika ezate que oh non c'est l'idéologie c'est le système non c'est aussi des individus qui sont des voyous. Merci beaucoup. To sengi yo bongo merci pour ton ndimaki
koya na kati ya émission oyo to kosepela koyamba osusu mbala nsima. Merci pour la disponibilité. To komi bon na suka lelo ezalaki mingi tosololaki makambo makoleka na Sankuru mozindo nango nungu nyonso tu toyaki koéclaircir yango toyeba nini ekoleka nini bandeko boyoki bino moko ndeko Longombe makambo alobi na idée na ye analyse na ye ya situation na ya Est à Congo. To komi bon na suka nga na bino tokutani mbala nsima. Na sengi bino merci, au revoir.